Tokende kotanga liloba moko na Nkolo liboso ya kokota na mabondeli. Liloba euti na mokanda ya Yoane, Yoane chapitre 6 à partir ya verset 60. Na verset 60 ekomami ete mingi ya bayekoli na yo bayokaki ye balobi, Oyo ezali maloba moko ezali makasi, oyo ezali mpasi mpo na kososo koyoka yango. Nani akoki koyoka yango? Na verset 61. Kasi lokola Yesu ayebaki kati na ye moko te ete bayekoli na ye bazali koyimayima na ntina ya makambo wana, alobi ete oyo ezali kokamwisa bino Verset 62. Ekozala ndenge nini ntango bino bokomona mwana na moto azongi epai ye azalaki? Na verset 60. Ezali molimo nde ezali kopesa bomoi. Nzoto ezali na ntina moko te. Maloba oyo ngai nayebisi bino, yango oyo ezali molimo mpe bomoi. Amen. Verset 64. Kasi ezali katikati na bino mwa ndambo ba oyo bazali kondima te, mpo nete Nkolo Yezu ayebaki uta ebandeli banani oyo bakozanga kondima mpe banani oyo bakondima makambo oyo. Verset 65. Mpo abakisi lisusu te, na ntina na yango ngai nazali koloba na bino, Moto moko te akoki koya epai na ngai soki yango epesamelaki ye te na nzela ya Tata. Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nkolo na biso mpo na liloba oyo na bule. Biso tozali kondima kaka te ete Nkolo na biso na ntango wana ayebaki makanisi ya bato nyonso na oyo bazalaki kondima to kondima te, kasi biso toyebi lisusu ete ye lelo lisusu ayebi makanisi ya bato nyonso. Ye abongwani te, liboso na ye tozali pamba, eloko moko ebombani te. Biso tozali kozongisela ye matondi mpo nete ye abengi biso epai na ye. Sino biso tokokaki kosala eloko moko te soki toyei na biso moko. Na ntina na yango tokoki kaka mpo na biso tozongisaka lokumu, masanzoli mpe konetolama. Boyebi ete ata ntango na biso bato bakoki kobetama mabaku na maloba oyo Nkolo azali kopesa biso na ntango oyo, kasi baponami bango bazali kokutana kokweisama te na maloba oyo Nkolo azali koloba, kasi bango bazali kosepela ntango Nkolo azali koloba, mpe bango bazali na esengo soki Nzambe azali komonisa eloko moko oyo ezali malamu ntina na yango. Na ntina na yango, biso ebongi na biso kaka tokoka kozongiselaka ye matondi na ntina na yango. Na ntango wana ezalaki eloko moko epesaki bango mpasi, lokola mpe lelo oyo bato ebele bakoki koyimayima na ntina makambo ya maloba na Nkolo, kasi baoyo baza bandimi ya solo, bango bakoki koyimayima te, bango bakokweisama te ata soki baza kotambola kati na pole, bango bakoki kobetama libaku te. Mpe biso tolingi kosenga ye akoka kozala katikati na biso mpe apambola biso na bozwi ne ya monene. Totelema mpo na tosambela biso nyonso. Nzambe moyengebeni, tozongiseli yo kowuta motema na biso mobimba matondi mpo na ngolu oyo opesi biso na ntango oyo, mpo na ntango oyo na ngolu oyo biso tokoki kozwa lisusu na ntango oyo, na ntina ete biso tokali kopusana su pembeni na yo, tobelela nkombo na yo, tokoka konetola yo biso lisanga mobimba. Nkolo, toyebi ete yo oyebi mitema mpe yo oyebi ndenge nini biso tozali kokanisa. Nkolo, yo ozali oyo azali ya motuya mpe ozwi esika ya yambo liboso na biso. Yo oluki biso mpe ozwi biso. Nkolo, mposa na biso ezali ete lelo lisusu okoka koya kati na biso. Tala ete moko na moko bawuti mosika to pembeni, ezalaki na baoyo baza na makambo na bango ya kosala, bango baye te, kasi biso lokola libota na yo, biso toye epai na yo mpo na konetola yo, mpo na kotombola nkombo na yo, o Nzambe oyo azali malamu. Yo oyebi nzela ya moko moko ya biso, yo oyebi makanisi na biso, Nkolo. Eloko moko te ebombami liboso na yo. Banda ebandeli, yo oyebi moko moko na biso, mpe yo oyebi oyo ezali kotalela moko na moko. Nkolo, biso tobondeli yo, tika tozala kati na biso na pokwa oyo lisusu. Zwa biso lokola biso tozali. Nkolo, yamba biso epai na, na, na epai na yo. Biso toye lokola toye tozali. Biso tozali kobondela kaka mpo na biso te, kasi mpo na libota na mobimba. Bandeko mibali mpe basi mpe oyo nyonso bazali maladi, oyo mitema ebukani. Nkolo, yo oyebi mitema nyonso, yo oyebi posa ya moko na moko mpe nini asengeli. Na ntina na yango tozongisi nyonso na maboko na yo. Toyebi ete yo kopesa biso koleka na oyo biso tozali kokanisa mpe kolomba yo. Netola mokumisama mpe tozongisi matondi ndenge ozongisi ndeko na biso ayaki mobembo katikati na biso na nzoto makasi. Pambola lisusu na pokwa oyo, pesa lisusu makasi na molimo, nzoto mpe elimo, na ntina ete moko, lokola mpe moko na moko na biso tozali koleka lisusu. Nkolo, toza na bosenga na yo. Aleluya! Tondimi ete yo ozali mosika te, kasi yo ozali pembeni na biso. Ntina yango toneteli nkombo na yo monene ya Yesu. Amen. Ngai nakanisaki na makambo nyonso ekokaki kokoma na mwa mokolo mike. Koningana ya mabele ebomi bato mwa 25 000 kuna koleka na makambo ndenge na ndenge ezali kosalama, oyo ezali kolakisa biso ete boyei ya Nkolo ezali ekomi vraiment ebelemi pembeni. Ngai nayoki kuna na mboka na New York oyo ezali koleka kuna mpe na Genève. Ngai nakanisaki na oyo etali liloba na Nzambe na 1 Thessaloniciens chapitre 5, oyo biso nyonso toyebi yango, wana ntango bato bakoloba sasaipi boboto mpe kimia, wana na pwasa likambo mabe kokomela bango lokola mwasi aza na zemi mpe bakokima te. 1 Thessaloniciens 5 na verset 3. Liloba oyo ezali ya moto ya likambo ezali ete boboto mpe kimia. Biso ebongi na biso tososola ete wana ou bien yo ozali kobeta na mosika. Biso toyebi ete mokonzi Gorbachev azalaki vraiment moto na yambo. Nayebi ete ndeko na biso Smith, ye awuti kuna na mboka wana, ye aza su na confiance na bango te. Kasi ntango ekomi, ntango ekomi tokoka kosambisa makambo na ndenge ezali solo. Soki totali na loboko mosusu, oyo Nzambe alobaki na basakoli na ye, na monoko ya basakoli ne nyonso, yango il faut ekokisama. Même na oyo mpe alobaki na ndeko Branham, ye alobaki ete mboka na Russie yango ekobebisa mboka na Israel, ekobombarde yango. Mpe amonaki kaka te putulu mpe milinga eza kobima na mboka wana. Moto oyo azalaki na bosembo alobi ete ngai nakobebisa nyonso na oyo ezali bibundeli na bango soki bino momati te ti likolo. Ngai nayokaki nyonso mbala liboso na kotalaka mikolo ebele, ngai naye kotala lisusu televizio. Mpe na ntango na biso, soki loboko mosusu bazali koningana te, bango baza kokanisa ete bazali na nyonso. Kasi moto alobi ete na Nzambe alobi ete liboso yo okóma kuna na likolo, ngai na kolakisa na se oyo ndenge makambo ezali koloba yango, mpe il faut ekokisama ndenge liloba na Nzambe yango esengami. Makambo misato yango nde ezali komonisama, yango ezali ekangami nyonso misato, ezali Amerike, Roma mpe Armagano. Oyo ya mibale wana ekozala nde Barisi nde bakodondwa, kasi oyo na suka, Nzambe ye moko nde akokipe na ye, akokipe ye, c'est-à-dire Russie. Ye akokende ti na ngomba na montagne oyo ya Israel kuna na vallée ya Mogido. Kasi nyonso wana ebongi ete ezala ndenge wana parce que yango ekomami ndenge wana na katikati na Biblia. Mpe awa ekomami na mbala misato ete kotala Apocalypse 18, oyo mboka monene na ngonga moko. Mpasi ekokwea likolo na yo, mpe makambo mosusu elandani. Apocalypse 18 verset 10 19. Mpe yango ekokokisama. Makambo ekoko ekokende na mbangu mingi noki noki. Ngai mpe nalingi kokoma na mokanda oyo eh, nazokoma mpe nalobi na ntina ya kokitana to mabota, kasi ngai nazali te na kati ya bato bazali kokanisa ete Nkolo akowumela lisusu mpo na ezonga, kasi ngai nazali kondima ete bozongi na Yesu Kristo yango ekomi vraiment ebelemi pembeni. Amen. Mpe na baoyo bazali kondima ete Nkolo akomonisama lisusu, ete Nkolo Nzambe afo amomimonisa lisusu mpo na ete biso oyo tozali kobika, biso mpe tokoka kobika baoyo bandeko na biso babikaki na ebandeli. Ebongi ete yango ekoka kokokisama. Lolenge mosusu ya kosala ezali te. Kasi lelo tolingaki kozala na mwa ntango moke mpo na kobondela na liloba oyo biso totangi na ebandeli, mpe tokotanga yango lisusu kuna na suka, lokola biso toyebi yango uta mikolo mpe bambula. Na verset 68 ekomami, bango balobi ete, Nkolo, biso tokokende lisusu wapi? Liboso batangelaki biso ete ebele bango babwakisaki Nkolo, balandaki ye lisusu te. Mpe na verset 68 bango balobi ete, Nkolo, biso tokokende lisusu wapi? Oyo nde ezali lolenge na biso ya kobika. Nkolo, biso tokokende lisusu wapi? Mpo ete yo nde ozali na maloba oyo ya bomoi na seko. Mpe biso tokangami kaka esika wana, biso tokangami kaka na liloba oyo ya Nkolo. Ata ntango mosusu tozali kotala na mokuse lokola bato oyo oyo bango bakoki nanu te, kasi biso mposa na biso ezali kaka tokende liboso na Nkolo. Biso tolingi kosala eloko moko te na lolenge na biso moko bato, kasi tozali na mposa kaka ete mosala na Nzambe oyo ya bosembo mpe ya boyengebeni yango nde esalama. Awa ekomami ete na Jean 6:63, ezali nde Molimo nde ezali kopesa bomoi, nzoto ezali na ntina moko te. Tokoki kosala o makasi oyo ya moto na mokili, eza kaka Nzambe nde akoki kosala ete bomoi na Nzambe ezala kati na biso na nzela ya liloba mpe Molimo na ye. Oyo nyonso ezali makanisi ya bato mpe misala ya bato, yango ekosimba te, ekokokisama te wuta ebandeli. Na verset 62, kasi ekozala ndenge nini ntango bino bokomona Mwana na Moto azongi epai ye azalaki na ebandeli? Soki oyo Nkolo alobaki na ebandeli ezalaki mpo na bango libaku makasi, kasi ekozala ndenge nini ntango bino bokomona ye komata? Nga azalaki na ndeko moko Moyuda oyo totambolaki na ye, totambolaki nde na Etats-Unis na nzela ya mipepe. Totangaki mwa makambo mibale to misato kokososola ete réellement bango bazali Bayuda. Ezalaka na ngai esengo mingi soki naza kosolola na Bayuda oyo ya solosolo. Wana bango Bayuda bazali koloba ete Nzambe ya mpo na motu moko azalaka te, yango ezali kosala mpasi. Soki mopagano nde alobi, bango bazoloba ete moto oyo ye akatama ngenga te na motema mpe na matoi na ye, ye akoyebi makambo, akoyeba makambo oyo ndenge nini? Kasi awa ezalaki likambo moko ezalaki na motuya. Ntango ngai nayebisi na Bayuda oyo oyo bazalaki bato malamu, soki Nzambe ya motu ye mei azali te, elakisi te ete mpo na ngai ezali lolenge wana te. Mpe ngai napesaki bango litatoli na ngai, mpe nabimisaki Biblia, mpe nayebisaki bango ete sasa ipi yo moko tanga oyo basakoli na bino bakomi, mpe bino bokoki kotuna ngai te makambo nini eleki. Mpe bato bazalaki kotalatala ngai, mpe biso na bango tobandaki kotanga, ekomaki lokola classe katikati na Biblia kati na na bapepo wana. Mpe mpo na biso nyonso ezalaki lipamboli, mpo na ete ngai natatolaki oyo ndenge nini ngai nakutanaki ngai mei na Nkolo. David alobaki ete Nkolo azali mobateli mpate oyo azali kobatela ngai. Oyo nde ezali oyo ya différence. Psaume 23 verset ya liboso. Mpe tosololi na makambo oyo elekaki na mboka oyo ya misato, mpe ye moko apesaki eyano. Ye alobi ete soki Nzambe azali ya solo, azali wana. Ngai ete eza kuna ntina te to topesa avi na yo. Nzambe azali wana parce que yo moto ozali ekelamo, ozali wana. Ngai nazelaki te, mpe ye ayebisaki ngai soki Nzambe moko azali wana, elakisi ete wana ye mpe azalaki na mwango na ye na libota na biso na Israele. Alobi mpe su kuna na mosika, sino te mboka oyo na Israele yango elingaki kozala lisusu te na mokili oyo. Ngai nayebisaki ete nkunzi, tala ete tokomi na esika oyo epongi na biso totia point. Ezali lolingo ete Nzambe azali komema nyonso na lolenge moko ya bopeto me makambo makasi. Alobaki na Mose ete ye akopanza bato nde na mokili mobimba, mpe kasi na suka na yango ye akozongisa mwa ndambo moke. Mpe ngai natangisi ye yango. Abi ete eske yango ekomami vraiment na Biblia? Abi ete tanga Genèse chapitre 15. Abi ete ngai ezali likambo ya kokamwa. Mpe biso tosololi na oyo etali lisusu Messi. Ye alobi ete biso Messi azali moto lokola bato mosusu, akozala lokola roi David. Ngai nayebisi ye oyo ezali solo, kasi yo okoki kondima ete Nzambe, atake ye azali molimo, ye akoki komimonisama na pole boye? Abi ete wi, ngai nandimi yango na Nzambe. Soki Nzambe azali ya solo, nyonso ezali possible mpo na ye. Abi ete ye nde wana amimonisami na nzela ya komimonisama na nzoto na Nkolo na biso Yesu Kristo. Mpe natangelaki ye likomi moko na Zakari 13, mpe ye asosolaki ete nyonso wana yango ekokisamaki, kasi ya bango miso na bango eza nano ya kokangama, bazipami na voile. Me ntango ekokoma na ntango na bango, bango bakososola. Mpe ngai nakanisaki likambo lilokomi mosusu na Ezayi, na nzela na yango makambo nyonso tu yango oyo elakisamaki. Kasi sasa lelo toyaki mpona tokoka kobondela, mpe kozala eloko ya motuya tokoka kosala. Mpe biso tokokende mosala mozindo ya makomi te, biso tobondela kaka lelo. Mpe ngai nazali kosenga tokoka kozela ete losambo yango nde eluka biso, kasi biso tomifungwama epai na Nkolo, mpo na biso toyebi ye mpe ndenge tosalaka yango, na ntina ete Molimo na Nzambe ekoka kokita ezala likolo na biso, mpe yango ekota na biso vraiment na kati, mpe mapamboli na Nzambe ekoka kopesamela biso na kolekaka mozindo na ye nyonso. Alleluya. Biso awa totangi biso nyonso na Jean chapitre 6 na verset 60. Ezali nde Molimo nde ezali kopesa bomoi. Na ntina yango biso tozali na posa ya bomoi oyo ezali kopesa bomoi, bomoi na seko. Koteya yango ezali malamu, yango ifo esalama. Yango ezali likonzi, yango ezali likonzi oyo biso tozali nango na posa. Kasi tozali mpe na posa ya Molimo na Nzambe eya lisusu mpona epesa bomoi na liloba oyo. Na verset 63, ezali nde liloba nde Molimo nde ezali kopesa bomoi na Nzambe. Nzoto ezali kosala eloko moko te. Mpe biso tosasoli ete bomoi na Nzambe yango ezali kowuta kaka na Nzambe, mpe Molimo na Nzambe yango nde ezali kosala ete bomoi na Nzambe yango ekoka komonisama na oyo baoyo basombami na nzela makila, baoyo bazwi Bolimbisi, bango bazwi koyokana na Nzambe, lobiko, mpe katikati na bango Molimo na Nzambe ezali kosala mosala. Mpe nsima na yango, na verset 63 elobi ete maloba oyo ngai nayebisi bino, yango ezali molimo mpe bomoi. Yango ezali malamu mingi, yango ezali na boyokani, ezali kaka molimo te, yango esangani na liloba. Maloba oyo ngai nayebisi bino, yango ezali molimo mpe bomoi. Mbala boni nayebisi bino, eza na ntango ete ozomona bato ya ba eglise charismatique, bango balingi kaka makambo ya koningisa koningisama, kasi bango baboyi liloba. Ebongi ete nyonso mibale etambola nzela moko, liloba mpe molimo. Liloba na Nkolo ezali molimo mpe bomoi, mpe bomoi, mpe bomoi nde ezali eh, eh, molimo nde ezali kozwa liloba mpe ezali kobotisa bomoi na Nzambe katikati na biso na nzela na ngolu. Tozongisi matondi mpo na toyebi makambo oyo mpe tozali kososolo ete mpe tozali kotanga yango katikati na makomi, mpe biso tozali lisusu tozongisa matondi mpo na ete biso tozali kobika yango. Ebongi na biso tobika oyo nyonso tozali kotanga na makomi. Na verset 64 Jean 6, 64 yango ekoki kokokisama te katikati na biso ete te yango ekomami boye ete ezali kati na bino mwa ndambo bazali kondima te oyo likambo ekoki kozala te katikati na biso. Kasi soki tokobi kokoma, soki otangi yango, ezali kokende ti kosolola na ntina ya Juda oyo atekaki Yesu. Ebongi ete moko na biso aza ata na ntina te akoka kolanda makambo alata basapato na Juda te. Biso tozali awa mpo na biso tokoka, tozali bandimi. Soki biso tozalaki bandimi te, tokoki kozala na esika oyo te. Mpe na biso ndeko na ngai molingami, liboso tokoka kokɔta na lisanga, mpe ntango mosusu makanisi oyo euti epai na moyini ezali koya kotungisa biso. Oyo nyonso eza kolakisa ete eza mpo na koboma biso euti epai na Nzambe te. Ezali na bokeseni makasi na Petelo mpe Yuda. Nabanzi eh, lisolo ya ndeko moko monene, ye akweyaki katikati na makanisi mabe, mpe kotalaka mbula mibale ye alingaki komiboma, mpo nete Satan azalaki koloba nde ntango nyonso abete yo ozali lokola Juda. Azoyoka kaka kati na ye maloba wana, yo ozali lokola Juda. Mpe akutaki mondimi moko kaka ya, ya moke kaka na ngomba, mpe basololaki na ye. Mpe ndemo wana ayebisaki babe ete, Yoka, moyini oyo akoti katikati na Juda, ye nde akangi yo miso. Yo ozali Juda te, yo sala ete yo ozali Petelo. Yo otekaki Nkolo te, yo ozwaki mbongo te mpo na koteka ye, yo otekaki ye te, yo otrahir ye te, kasi yo nde ozangi makasi ya kotatola ye, ya kondima ye, yo owanganaki ye kaka. Ntango moto oyo alakisaki makambo oyo, ye asimbaki loboko na Nkolo mpe alobi ete ezali solo, ngolu nde ezali likolo na ngai. Mpe moto wana abandaki kolela, mpe ye bongolaki bomoi nde mobimba, mpe asosolaki ete alaki nde moyini alingaki kobebisa ye. Mpe na pwasa ye amonaki elo nini oyo ye azali, mpe ye amonaki ete position na ye ezali nini, mpe ebongaki atelema na esika na ye. Ebongi na biso ndenge biso mpe tosala. Ntango mosusu ndeko moyini azali koya, azoluka koka kobebisa biso na ntina ete tokoka kozala lisusu te, ntina ntango oyo tomoni ete moto alingi komiboma. Mpe wana ye akosepela mpo nete azwi oyo ye azali koluka. Ka biso tozali awa te mpo nete molimo mabe akoka kolongola bomoi na biso. Biso tozali na esika oyo te mpo na ete Nkolo azwa biso, amema biso na bomoi na seko. Lokola ye alobaki ete na oyo andimi liloba na ngai mpe andimi oyo atindi ngai azali na bomoi na seko. Ye azali koya na kosambisama te. Ye akoya na kosambisama te. Moyini akoki kokosela biso makambo ya ndenge na ndenge mpo na kopesa bomoi na biso mpasi, kasi biso tondima ete tondima na motema na biso mobimba. Ezali kaka na lolenge wana te biso tokonetola Nkolo. Soki ozali na kondima te, yo okoki kosepelisa Nzambe te, kasi na kondima yo okokende liboso. Nazali na bosenga moko. Ndeko moko asengaki bosenga mpe ngai nandimi na motema na ngai mobimba. Toza na ndeko na biso moko katikati na biso. Boyebi ete oyo mokumba Nzambe apesanga ezali kaka ya koteya liloba. Yango nde Nzambe asengaki ngai. Kasi soki tozali katikati na biso ndeko moko azali na kondima, ata likambo ezali na ye ndenge nini, biso tokobondela, biso tokotika ye te akoka kokangama, akokweya, ete moto moko te atikala nsima. Moto akoki koloba te ndenge nini moninga azali kokanisa te. Tobosana bato nyonso, tozali liboso na Nzambe. Biso alingi tobika lobiko na Nzambe. Tozali mpona ete Molimo na Nzambe ekoka kosala na nzela ya liloba na Nzambe na lingomba oyo ya baoyo nyonso basombami na makila. Na ntina na yango biso elingi kondima na motema na biso mobimba. Mpe ngai na kosenga biso to nyonso totelema, mpe ndeko asengaki mabondeli apusana, mpe tokoka kobondela mpo na baoyo nyonso mpe baza na mposa bakanisa bango na, na na mabondeli. Soki tozali na kondima, totelema mpe tobondela, mpe baoyo batinda bayoki ete batindami bakoka kosambela mpo na bango, baya awa liboso mpe bazala na elikya, mpe biso tokobondela lokola bandeko, mpe Nzambe akopambola. Nzambe na nguya nyonso, tozongiseli yo matondi kouta na motema na biso mobimba. Tozongiseli yo matondi mpo na liloba na yo, mpo na ngolu na yo, mpo na lisiko, mpo na lobiko. Biso tozongiseli yo matondi mpo na basali na yo nyonso, basakoli mpe bantoma nyonso. Tozongisa matondi mpo na ndeko Branham oyo azongisaki liloba no likolo na mwinda na chandelier mpe ye atatolaki yango wana ye akokaki kotalela moto te me na nzela ya molimo. Tobontoli, tozongisi matondi mpo na bandeko basi mpe basi mibali mpe basi, mpe topesi yo matondi mpo na bampaka, mpo na bandeko nyonso bazali kosala yo pambola bango. Biso tokangami na bolingo na yo, Nkolo na biso. Tobondeli yo mpo na baoyo nyonso bameli na kopo na Nkolo, na ntina ete yo okoka kotamema bango mpe yo okoka kobongola bango, obongola situation na bango ezala kaka malamu, mpe yo okoka kobongisa nzela na yo elongo na yo. Biso ozali na elikya kouta epai na yo. Salisa biso mpe biso tokobikisama. Pambola biso mpe biso tokopambolama. Yo oyebi mpe mposa na moko na moko mpe mabondeli oyo nyonso bandeko baza nango bosenga. Tokanisi mpe bandeko na biso ya Italie mpe babengaki biso. O Nkolo, baposa nyonso tu na moto na moto epai ye azali, biso tomemi yango nyonso tu kolombo nyonso liboso na yo, yo Nzambe na nguya nyonso. Tolingi ete kala mingi te tokoka koyoka ete yo mimonisami kati na biso lokola oyo azali na bomoi. Nkolo na biso moyengebeni, tia biso na position moko ete mokano na yo ekoka kokokisama katikati na biso. Lokumu masanzoli mpo na nyonso, na nkombo na Yesu, amen.